Notre consœur soki lelo abimi nakosenga aloba mabe lisusu te na TV. Tant que nazalaka chroniqueuse, tant que je suis Jemima Gros de la presse congolaise, jamais nakosimbaka micro na nga mpo nafinga artiste ya musicien. Oui, le délire c'est internet, oui. Entre biso na biso, chroniqueuse moko apupoli nga, nga mpe nazongisi na leku la répondre ye. Oui, ça peut se passer. Tokutana mpe na banzela tobundaka mpe te, tosala eloko moko te. Là, ça va, là c'est bon. Mais soki par exemple ekomi que nga wana te nanu kofinga o Ferre Gola, o Fally Ipupa, Werrason, Ibrator, Buna Filet, wana elongwe makambo mosusu. Notre sœur aza na parquet, toyebi te par mesure de, par grâce akoki kobima. Soki par exemple l'état emoni ke ebimisa ye, ebimisi ye. Soki par exemple Ferre Gola amoni ke non, ane ndeko langa mwasi ezaka ba erreur, natiki natiki ye. So mpe renfort ya likolo koleka oyo ya l'artiste na biso le padre ezali babengi likolo ya moto oyo le padre apesaki dossier, akoki mpe kobima. Souhait na biso eza te ke non, consort na biso akende kovanda na prison Makala, parce que prison Makala eza bien te mpona mwana mwasi. Bamibali mpe bakenda paturesi akota prison Makala, en tout cas ye moko aregreta nyama kaka akota prison Makala, alobi eh, eh, pardon, sikoyo na mwana mwasi lokola consort na nga, non, lokola olangi, non, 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 tokoki kosouhaiter yango te. Toyoki ke non, bazolinga balibérer Gloria, balinga balibérer nani yango asali ke balibérer ye Gloria. Est-ce que mutu moko bo abengaki likolo? Est-ce que asengaki pardon? Est-ce que le pardon okele mawa ba? Est-ce que eza ebele ebele? Mais soki esaliki abimi, ye moko akoleka akoloba nani oyo abimisi ye, ou alors mutu moko ya bureau ya le padre akoloba, ou alors bapresse na ye, ou alors bato bakoloba ke non, mutu boye nde asalaki intervention. Mais banungunungu eza deya komibenga deya keno bapele komobengama deya de partout ke olangi kala mita azobima. Baguerre oyo ezalaka entre bango na bango, entre biso na biso, ezalaka nde bongo, mais pas toucher les artistes musiciens. Souhait na biso yango wana, posa na biso yango wana, posa na biso kaka yango wana. Le reste, non, on n'en a pas besoin. Ngai ndeko na bino Christopher Désiré Makayabo, responsable ya Disney na Electric LLC awa na Dallas, Texas. Naye liboso ya bilili oyo mpona koprésenter compagnie na biso Disney na Electric LLC oyo ezali awa na États-Unis, na Dallas, Texas. Disney na ese eye na Congo na filiale oyo ya Disney na Electric oyo ezali awa na Dallas. Ça fait 15 ans Disney na Electric ezali koexister. Tozali kotravailler bongo na tout ce qui est système industriel, commercial et puis résidentiel. Tozali baexpert na électricité, na tout ce qui est installation, rénovation. Comme nalobaki auparavant, totravaillaka na basystème nyonso, haute tension, basse tension, bacourant na bacompagnie, bahôpital, babuilding commercial, tosalaka nyonso wana, voire même bamaison, construction ya bamaison. Disney na Electric LRC toza baexpert na yango, tosalaka yango. Ça fait 15 ans tozali installé awa na Dallas, Texas. Tozali reconnu awa na Dallas, Texas. Toza même reconnu na BBB. BBB ezali oyo babengi Better Business Bureau na anglais. Ezali organisation oyo esurveillaka bacompagnie, c'est-à-dire soki ozosala mosala malamu, bakopesa yo cote ya A+. Soki ozosala mosala mabe, bakokote yo mpe mabe, baclient bakoyeba na nzela ya internet ke ozosala mosala malamu te, moye basala confiance eza te. Donc ndenge nalobi, Desnine Electric ezali membre ya BBB, ça fait 15 ans basalaka biso confiance. Toza kotravaille awa na Dallas, Texas. Tozali qualifié même misala bagouvernement, bamisala nyonso tozali kosala. Totongi baécole, bahôpital, misala ebele Desnine Electric ezali kosala awa. Esali 30 ans tozali kotravaille na système ya électricité na étranger awa, 15 ans na Dallas ndenge nalobi, 15 ans mosusu tobandaki na Europe, plus précisément na France, na Paris. Lelo oyo Desnine Electric esali oyo ekokaki kosala en États-Unis. En tant que Congolais, toyekoli mayele mingi awa na États-Unis et puis tozongisi na communauté ya baaméricain awa. Tosali misala oyo esengelaki, mais ntango ekomi oyo ke toya na mboka, Desnine Electric eza na, ezali na filiale nango oyo ekiti déjà na Congo. How are you doing? I'm doing good. How many people do you have in this project? On this project, there's probably 65. Okay. And everyone is doing better? Yep, everybody's doing good. Okay. We're getting close to the end of the job. All right. Thanks. Thanks Thank to meet you. you. Thanks. Yeah. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, blague te. Lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge ya makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino, sida bilela confirme na koboya quoi. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble quoi. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Tiki tcha. Tout le plaisir est pour moi de savoir que vous êtes nombreux à se connecter sur Congo Victoria Télévision. Eh bien, le plaisir est partagé, très chers téléspectateurs. Déjà, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria et je suis là. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. La giga de la presse congolaise, appelez-moi la femme du patron. Eh bien, je dis d'abord merci beaucoup à Darcel Izi pour le montage. Merci Naloy, ma caméra. Et merci encore une fois à mon boss pour la confiance de renouveler toujours epai na nga. Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Déjà, merci encore une fois de soutenir de partout. Vraiment, merci. Bozara mwa ebele, bozara mwa mingi. Ya Dadi Mabibi Mokonda, double commune, Mombele, mais na Paris. Donc, Dig Dikembes na Paris, wana Bofolo. Ya yango ba gros gros bisous et encore une fois, Ogi Manzambi, hein, le silencieux de Rennes. Donc, merci pour le soutien. Qui encore? Boza ebele, Ado Senga, Maître Sengi, Kingasani, toujours toujours na ligne Tech Tainant, kuna na Suisse. Bafani na nga tu bozalaka mwa ebele, natanga bino mwa ndambu. Chez la Vita Leader, chez la Vita Leader, chez la Télévision. Bonjour à vous, madame, et aussi à Mami Dai, hein, Motema ya tonton Fila. Vraiment, merci. Alors, si tu me permets, aujourd'hui, nazala awa pour le code des analyses, hein, na bino sango la balabala, c'est-à-dire na nsima na nga mituka ekokende. So touti boye, tomata boye, c'est-à-dire touti bakitambo, ba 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 ba, ba magasin, touti ba ba mimosa, touti ba UPN, touti place ebele. Tokita sikoyo boye, ba Victoire, ba Huilerie, ba 24, eh, mo place bokombe, place naza ta nsima na nga Bichilix. Bato bozalaki bala Bandal oyo, alors oyebi Bandal, na nsima na nga wana eza Bichilix. Donc tosalaka mosala par rapport à image ya Congo. Aya tomonaka mwa image ya Congo boye, esala mwa bien, esala so mwa elengi, mwa ya kitoko, esala so mwa plaisir. Bato ebele ebele bobengi ngai oyo Jemima par rapport ya Makambu oyo ezo lekala sur internet ya Gloria Olangi ma consort. Moi je me dis toujours chacun portera sa propre charge. Moi je le dis toujours. Soki mutu eloko moko boye esalami oyo yo osalaki oyo olobaki assumer ba charge na yo koma nango ti na suka. Je le dis toujours que non ba ba musiciens baza ba partenaires na biso donc to travaillaka na bango on a besoin des musiciens les musiciens aussi baza na besoin na biso par rapport à travail mais n'empêche que musicien aza na mayi na makila aa pe mobali bokoki ko entretenir relation soki bolingi boza ezala soki esimbi te bokati Okoki ko travailler na artiste musicien etant attache de presse, etant presse na ye. Soki esimbi bo continuer. Soki esimbi te botiki. Mais le respect mutuel. Bo continuer par rapport à respect, par rapport à ba considération. Mutu na na coin ayebi ke oh Jemima, Jemima ayebi ke oh artiste na nga. Bo se limiter wana. Mais soki lelo boye ekomi que bokabwani na artiste na ba quelque soit relation to bokutani na yango et que okomi ko se permettre biso oleka na ba TV okomi kofinga biso bayambi na émission batuni yo question mais oboyi ye obokaka mpe makambo na ye ekomaka eh, babengaka nini ntima mabe ekomaka vraiment babengaka yango ntima mabe. Mais moi je me dis toujours tant que nazalaka chroniqueuse, tant que je suis Jemima gros bébé de la presse congolaise, jamais nakosimbaka micro na nga mpo nafinga artiste ya musicien. Oui, le délire c'est internet, oui. Entre biso na biso, chroniqueuse moko apupoli nga, nga mpe nazongisi na leku na répondre ye. Oui, ça peut se passer. Tokutana mpe na banzela tobundaka mpe te, tosala eloko moko te. Là ça va, là c'est bon. Mais soki par exemple ekomi que euh, nga wana temi nanu kofinga o oh, Ferre Gola, o oh, Fally Ipupa, Werrason, Ibrator, But na Filet, wana elongwe makambo mosusu. Je ne peux pas le faire. Mais sauf que soki batuni nga question moko boye, nako répondre mais na ndenge moko boye, na ndenge ya beaucoup de sagesse. Notre sœur aza na parquet, toyebi te par mesure de, par grâce akoki kobima soki par exemple eh, leta emoni ke ebimisa ye ebimisi ye soki par exemple Ferre Gola amoni ke non ane ndeko na ngai mwasi ezaka ba erreur natika ye natiki ye so mpe renfort ya likolo koleka oyo ya l'artiste na biso le padre ezali babengi likolo ya moto oyo le padre apesaki dossier akoki mpe kobima. Souhait na biso eza te ke non consort na biso akende kovanda na prison Makala parce que prison Makala eza bien te pona mwana mwasi. Ba mibali kutu bakenda Patsho RFI akota prison Makala. En tout cas ye moko a regretta. Nyama kaka akota prison Makala alobi eh eh pardon. Sikoyo na mwana mwasi lokola consort na nga non lokola Olangi non non non. Tokoki ko souhaiter yango te. Que akota na prison ya makala non mais tellement asalaki acte ya mabe oyo ezalaki sur internet oyo elese non seulement Ferre Gola mais elese famille mobimba c'est à dire maman na famille parce que elle a touché na maman Marie maman Marie oyo wapi maman aboti so Ferre Gola aboti Guy Gola Aza na bana oyo pe baza mususu wana. Dossier oyo ya kokangisa Gloria Olangi ekozala pe Ferre Gola te. Ekozala pe kaka que non famille moko membre moko ya famille asepeli te akoti dossier akangisi ye. Ekozala pe artiste na biso parce que azalaki lese ba toucher maman aboti ye. Mutu moko te asepela basimba maman na ye. Tofinga na biso na biso mais pas les parents. Respect na ba parents. Mais soki ekosala que Ferre Gola neti neti lelo boye toza mokolo ya mardi jour emission ekota je sais pas soki lobi be lobi kuna be ou alors lelo toyoki que non bazolinga ba libérer Gloria balinga ba libérer nani yango asali ke ba libérer ye bazolinga ba libérer Gloria est-ce que Mutu moko boye abengaki likolo est ce que asengaki pardon est ce que le padre ayokeli ye mawa ba est ce que eza ebele ebele mais soki esaliki abimi ye moko akoleka akoloba nani oyo abimisi ye ou alors mutu moko ya bureau ya le padre akoloba ou alors ba, ba, ba presse na ye ou alors bato bakoloba ke non mutu boye nde asalaki intervention mais jusque là on ne sait pas soki gloire akobima lelo Ou akobima lelo te suspense. Suspense on ne sait pas parce que toza a déjà euh, ba 17 heures. Toza 17 heures. Mais ba nungu nungu eza deja komibenga deja que no ba pele ekomi kobengama deja de partout que Olangi kala mingi te azobima. To kotalela to ko jumeler. Soki abimi gloire à Dieu. Mais soki abimi toko tokosenga parce que souhait na biso nyonso tout ete que non ndeko na biso a pourrir na prison. Souhait na biso eza que non ba guerre oyo ezalaka entre bango na bango entre biso na biso ezalaka nde bongo mais pas toucher les artistes musiciens. Souhait na biso yango wana. Posa na biso yango wana. Posa na biso kaka yango wana. Le reste non, on n'en a pas besoin. Le reste on n'en a pas besoin, mais seulement kaka yango nde toza nango posa. Respect mutuel, respect ya ba stars na biso ya mboka, consideration to soutenir bango par rapport à musala. Na cas pe ya ba artistes musiciens, tango toyaka pembeni na bino ba artistes po to soutenir bino na musala, Eza kaka te que po to travailler nga nde faut nakoma kaka mwasi na yo non. On peut travailler na sens moko boye ya naza presse na yo mais lelo tokoma komona que artiste ya musicien po bozala ne bien il faut kaka alongola mwa eloko faut kaka abima na yo po azala amona que eh, pecho aye na orchestre na nga eh Azo ba pretre faut nga na nga mona na longola mabe yango wana ezo kota parce que soki toye kaka musala nga naza ko respecter yo oza ko respecter nga tongo tozala mwa ba limite moko boye mais ekoma edebordaka soki artiste ozwi courage ya kolinga nga artiste ozwi courage ya kobima na nga artiste ofungoli ba porte moko par rapport à légèreté moko boye ekosala pe ke ngai un jour nasimba micro na nga pe Na manque yo soki naza impoli. Na manque yo soki naza mal eduque. Parce que eh moi pe motema pe esukaka eh. Oki likambo ba beti yo boye devant camera bo pete ba plan. Ba tuna question mo bo déborder. Ça peut arriver. Okova pe mo posa pe direct mo bo lobi. Ça peut arriver. Ça peut arriver. Ekoki kosalema nango. Toko toko Tokoboya yango te po esalemaka pe. Il ya beaucoup de chroniqueuses babimaka pe na ba artistes ya musiciens. Eya pe na ndenge moko ya nkuku. Tout comme pe eza pe na ndenge moko pe eyebani na monde ya media. Ou alors bazalaki pe bakabwani mais moto na moto azo continuer chemin na ye na kimia tout. Yango omoni nalingi nasala analyse oyo pour, pour dire, pour montrer aussi que notre consoeur Soki lelo abimi nakosenga aloba mabe lisusu te na TV po batu bakolinga batia ye ba micro batu bakolinga batuna tuna ba question ye pe akolinga asala ba biloko ba direct yaya tango ovandi na parquet kuna olali kuna ba ngungi basui yo olati ba chaussette oza na mutu nini na kati ya cachot wana place tout oyo olali oza na nani Consequence pe eteyaka biso. Nasalaki makambo batu mosusu babetelaki nga maboko, ba mosusu ba encourageaki nga. Osali bien nde o demarrer aza eloko te, ye nde su nani? Aza na niveau ya mutu boye, batangi eloko, mutu teli kutu aleki ye na musique. Oui c'est bien bon. Maintenant la question se pose, tango sikoyo o se retrouver devant magistrat, ozo samba ozalaki na nani? Ekomaka pasi na tango ya kokanisa. Tango osali direct ozoyemba ba nzembo ya Nzambe parce que otali ke na tango oyo lisungi na ngai ekomi kaka Yesu Masiya asimba motema eh, soki pe ya nani eh, soki pe ya mokonzi nini eh, soki pe ya musicien nini aye osalela ngai intervention eh, soki pe ya vie nini anga akotela ngai eh. Mais tango obandaki kosala makambo mosusu il y avait des gens babetelaki yo maboko. C'est une consœur oyo que tozalaka na ye bien na ba temps moko boye seulement makambo ya ba charge nde yango esali ke ekaboli biso mwa ndambo ba charge hein epanzi biso mwa ndambo mais en soi je n'ai pas de problème contre elle oh tobeba na eloko moko be non j'ai pas de problème contre elle alors maintenant là na mitie na place ya charge te na mitie na place ya chroniqueuse je parle pour ma consœur Kopesa ye conseil tofingana biso na biso leka na TV clasher sur nga loba nga pe naleka na TV na clasher sur yo naloba oui mais soki tokomi que ekomi na ba artiste te na ba mama kofinga hum ba papa yango na mitunaka eh kofinga bafingaka ba papa te poani kaka mama mama Nono kati ko papa na bino boye kaka mama bofingaka ba mama poani po yebi ke mama nde atushaka makasi na motema so ofingi nga mama na ngai ya lokwa nayebi te quoi en tout cas très cher euh, téléspectateur. Côté ya Gloria, je voulais seulement dire ça. Souhait biso nyonso tout, kimia ezala tous les deux côtés. A reconnaître mabe na ye que non, j'avais mal agi, na se ya kanda, na se ya imprudence. Un spelo mpe influence nga par rapport mpe nga kanda. Asenga bolimbisi. Soki mpe abokosenga bolimbisi, ala bato oyo baleki mosusu Ferre Gola, baleki mosusu motu akangisaki Gloria Olangi, babimisi ye na kimia. Ekolongola mpe Ferre Gola te, ekokitisa ye te, ekodiminuer te. Aza kaka Ferre Gola, aka le padre oyo akenda kobetela baRussie, akenda kobetela baCôte d'Ivoire, na bamonde tout place oyo akenda kobeta. Aza star ya mboka na nga. Elongole Ferre Gola te. Soki Gloria Olangi abimi lelo, akotaki lobi, abimi lelo, ekochanger te. Il est toujours le padre, aza le padre. Lelo kuta voyage, avoyage na ye mpo aza baoccupation. Akoki kotika te mpo na makambo etali Gloria, areporter voyage na ye ou alors asala makambo te mpo na Gloria. Non, akosala mosala na ye. Makambo to etikali na nsima, atikeli leta asala mosala na ye. Soki leta na biso bacorrompre yango pour que Gloria abima, tant mieux. Soki leta na biso esali état de droit, tant mieux. Soki mpe leta ya ye moko mpe bato bakangisi, bamoni ke babimisa Gloria, tant mieux. Kimiaka erégner entre les deux parties pour que makambo tu eleka bien. Bino bato bokotalaka biso na ngambu kuna ya Dallas, là je vois Georges Luboma depuis Dallas, bambote na yo. Monsieur Boss Boseneje depuis Dallas, yayo yango wana, bambote. Bato oyo bokotalaka biso na ngambu ya France, Dani Muyenge, l'homme du milieu na Paris, bambote na yo yango wana. Nani yango so otala biso na ngambu ya France, komi ezalaka na ye Gabi Isanafu, Gabi Isanafu na kati ya baFrance. Bozalaka ebele mo te na babosana boa tellement nombreux que nakomona bosala bakombo. Fona komamina na papier, système ya kisi nzora na kotangaka. So natanga be yaya balola abaloli, balola abaloli, balola kitoko bongo mpo boye bamosusu bakomi kodéclarer, bato bakomi ebele te. Moi je me dis toujours, libanga, oui, c'est très bien, babwaka oyoka elengi mpo etikala na kati ya internet e batanga ekombo na nga. Mais kodédicace motu, c'est un contrat. Kodédicace bato, c'est un contrat. Contrat na sens nini? Ke non, ngai nazodédicace yo, yo mpe na part na yo opesi nga mbongo ya libanga na nga. C'est comme ça le contrat. Et puis tu respectes yango. Bato ebele na obwaka bango te par rapport à manque à respect contrat, hein? Par rapport à manque à respect, à moins que songa mona bike na dédication par rapport à vie na nga, là c'est autre chose. Mais tant la dédication par rapport à vie na nga, puis faut timba ocomprendre ke eza mosala ya petite sœur natia ye mwa poids. Mpo musicien jamais abwakaka mutu soki apesa mbongo ya libanga, esalema te. Avant musicien adédicace, opesi ye mbongo na yo ya libanga et après akodédicace yo. C'est comme ça. Apesi yo mbongo na libanga, donc opesi musicien mbongo ya libanga, asaleli yo dédicace. C'est comme ça, c'est comme ça. Premier point eleki mpo na Gloria Olangi. Natali émission moko Innocent Balume asali sur internet, alobeli Vincent. Bato ebele bakomi koloba: "Oh non, Innocent aza mwana moke, nde nakoki komanquer Vincent." Ebongo yo mokolo ntango ovandi na plateau na yo, hein? Obandi kosala baanalyse sur mwana mokie selon yo Innocent. Okati Innocent avandi, aotala oka boye te. Aza mutu aza na motema, azala mwana moke mais aza déjà star, aza déjà leader, mpo aza na bamusicien, aza na bato oyo azogérer, aza na bato oyo azobokola, aza na baoccupation, aza déjà star ya mboka. To babatanga bastar ya génération na ye, bakotanga mpe Innocent. Il est déjà compté parmi bastar wana. Maintenant, comme Vincent ozosala baanalyse moko mpona kodéfendre mutu moko boye, mais faut yeba ke ntango wana osala eloko boye, mwana otanga kotala yango, ye mpe otikanga te, aolinga répondre mpo obenge mwana mpo omoni eloko te. Aza déjà artiste, parce que âge oyo Innocent azwaka superstar na âge oyo, non, akomi déjà mokolo, akozala mpe na mwasi, akozala mpe na bandeko, aza mpe na baresponsabilité oyo il faut assumer. Kote na bango mibale faute eza epa mutu moko te ezala Vincent ezala euh, innocent bango tout basali mabe botika condamner innocent botika ko parce que ye moko innocent tomonaki DJ eh, Abdul asalaki ba émission apupoli pupoli ye na ba émission DJ Abdul asalaki innocent hein Siko tango DJ Abdul asalaki innocent azo pupola innocent place ye avandaki artiste ala motema libanga oh ala motema libende aza kaka mutu makambo yango yango toloba ntango bino bayaya na biso ba Vincent Tshiluizi oyo bobanda misala oyo avant biso bopesa biso exemple te ya malamu tokoki kolanda bino ebongo biso baleki oyo toye nsima tokoemboite le pas Eh, yaya pe afingaki nga pe na kofinga esa eloko te. Yango omoni batu oyo ba mayele te balanda ba makolo na bino bazofinga ba artistes musiciens. Parce que bino ba yaya oyo bolandi bozaki eh, avant na mosala oyo boteyi biso na eloko nini? S'il faut bénéficier quelque chose de vous, tokozwa nini ya malamu pe ba ba yaya oyo ba ene na biso na na mosala oyo ya presse. Tokozwa eloko nini ya malamu? Non, tozwa eloko te. Parce que yo moko otema bandi ko clasher sur mutu, bandi kofinga musicien. Nga tango na tali na bi eh Vincent kutu afingi ebonga na finga la nga te automatiquement nga pe na ofinga automatiquement moi aussi je vais injurier automatiquement nga pe na kokoka te ko se maîtriser mbala moko na lobi kaka po na pe banki te eh na pe kaka moto na pe banki te eh mais to makambo mosusu eyelekaka bongo makambo to eleka na bongo oh, tu sens que J'ai un cœur, je suis une personne. Ah, baofinga nga basala nga ba analyse. Conflit oyo ezala entre innocent na Fally Ipupa eza makambo oyo ndenge nayokaki ba, ba, ba presse bandeko na nga ba confrère balobaki makambo ya Akon Yaka Akon artiste euh, musicien ya Etats-Unis ya Akon na kati. Mais tala na makambo nde eleka depuis na année nini ntina année bino bozalaka na ba conflit. Oh! Yo boluka ba beza yango na ba sima bato bien ndeni. Parce que innocent pe nde oza bongo ata lelo okomi na star nde okomi wana okoki se comparer na Fally Ipupa te. Makambo Fally Ipupa asali na musique yo innocent na osali yango te. Ata na carrière na ye moko te parce que abeta na quartier latin, abeta na ba talal latin, aza na mwa parcours na ye. Innocent to beta na mboka na biso Bukavu e, so pe Kivu. Toyoka koyeba yo na super star. Yo obima nde meilleur na concours. Fally abima meilleur na concours te. Boza na parcours moko te. Yo oza na parcours no parce que obima meilleur na concours. Fally abima na abanda banda ba orchestre mikie ti akomi na quartier latin esali lelo boye Fally Ipupa. Boza na deux nzela. Yo sala musala na nga pe nasala musala na nga le respect mutuel nga nayebi ke yo oza leki leki oyebi ke nga naza yaya bokoma koswana nde comme si boweli eloko moko boye oh ekomi koma pe peluche comme si boweli bowela soki mbongo te eloko moko boye bowelela entre bino mibale ça n'a pas de sens eza na sens te Alors bitumba ya makambo oyo eza entre Innocent na Fally, Vincent yo okoki kokota yango te po que non oluka mwa confiance meme pa Fally Ipupa non! Obosani ke tango outa kokumisa deja makambo oyo ya eh, ya video ya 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 ya, ya Carine Mokonzi ka bato na bino kuna ba Ken bapupolaka yo Vincent obosani? Bamoni ko trahir sikoyo po o se racheter na Fally Ipupa yango nde osali bongo eh? Yo bongo ko yango bi te nakotela ye Comme ça de kin Mobutu ayoka mwa motema bien fallait tala ndenge eh, Vincent akoteli nga boye na boye non bongo te oh bongo te ko yaya bongo te moi si je me, je m'étais dit na bi te na nalobela makambo yango mpo ezalaki analyse eleka namoni yango lobi emission eleki elobi mais tellement ngai nasalaka baanalyse so nasepeli mpe eh? so nasepeli na mpe eloko mpe nasala nasali so mpe namoni mpe ah Nasali na nga pe te mais oyo nasepeli nasala yango pona koloba na Vincent Tshiluizi ke oza aine na biso. Sala makambo bien po biso tolanda nzela na yo ya malamu cote ya bien parce que oza lisusu na rien à prouver na surtout na monde ya YouTube. Oza dejà kombo, tu as un nom, respecte Ton nom Vincent Tshuluizi la voix du peuple wana sita munene mitosa kokota na ba futilite moko boye te oyo tango yo osali bongo pe na coin moko pe innocent pe akoleka repondre ale yo pe ozongi ale otindi soda na ye aya repondre non eza kokitisa bino eza ko diminuer bino valeur ezo sila. Valeur ezo sila bino. Yango lelo bato ya kovala bakoma oyo ba condamner msu Gloria. Azui exemple wana pe bato baza akuta na monde oyo te. Ole azwa ya malamu siko azui ya mabe. Azui ya kota kofinga, azui ya kota ko clasher, azui ya kota ko pupola. Et puis ba artistes kaka. Tosalaka mosala oyo bien parce que internet oyo boye biloko etikalaka. Bato moko babenga bino ngo Jemima nde oza bongo eh, eh, kofinga ba musiciens te toloba nao verite eh. Banda boyeba nga na YouTube oyo nga si nafinga da artiste ya musicien je passe ce temps nga mpe nafingaka te parce que naza na mutu oyo a consideraka nga mutu oyo alopekisaka nga makambo kofinga que Jemima fait ton travail mais n'injurie pas faut pas kofinga batu parce que soki okomofinga batu nga na osepela te nga na mutu mpe azo gérer nga ti nga na mutu azo gérer nga alors mutu oyo ye wana akipaka nga atala makambo na nga amona kota ba délit ba bêtise ezanga ntina Ba buzoba ezanga tina, crois-tu que la personne wana akosepela su na nga? J'ai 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 une famille eza na ba poto wana Jocelyne Waka, Natacha Waka, Ruth Waka, Grace Waka, naza na ba Waka ebele, Wabo Waka, hein? Bibiche Waka, donc eba famille na nga baza kuna na poto ebele ebele sikoyo Ba mona nga mususu nao finga artiste musicien. Dejà ya Daddy Mabibi mokonzi na double commune na, na, na Paris hein? Mokonzi na Mombele na Paris wana apekisa nga mambo ofinga mso entre biso na somo ba, ba clash leki na nga nalingi makambo oyo te leki na nga naboyi leki na nga naboyi wana mikolo na tiena mwa pause cure na bi eh Ya dady aboyi mbadi. Nzambe na nga vie na nga tindela nga ba colis yaya na ngai yaya na nga tindela nga ba colis na boyi ba problème na tie mwa frein na tie mwa frein c'est pour dire que toza bato mwa eloko moko ekoleka mabe na pe na motema je peux me fâcher naleki mpe na TV nalobi ba biloko moko boye mais ekoma nde habitude te que non Lelo oleki ofingi, lobi oleki ofingi, lobi kuna oleki. Bato batalaka biso toyebaka bango te. Les gens qui nous regardent de fois, ekozala biso papa moko boye a respectaka yo, a consideraka yo. Maman moko boye alingaka yo, yaya moko boye, leki moko boye, mutu moko boye apesaka yo ba valeur moko boye, ba dignité moko boye na haut niveau. Sikoyo atala yo, atala yo amona que oza kosala ba biloko moko ya buzoba omoni te consideration ekolongwa ako deconsidere yo abi ata fille oyo ngai na consideraka ye ta leki na ngai oyo ta mutu boye na consideraka ye ta ndenge azo se comporter ekosala biso bien te vraiment c'etait juste pona naloba kaka mwa muke par rapport analyse ya makambo ya, ya Gloria Et puis par rapport ya makambo ya Vincent na Innocent Balume donc Innoss B. Voilà, merci beaucoup na ba fans tout oyo bozalaki vraiment branché ya ko kotala nga Jemima Ibele le gros bébé de la presse congolaise. Ya bino yeyo nga kaka yeyo nalingaka bino mwa mingi na lela bino mwa trop mwa fort na lela bino pe mwa makasi donc euh, tokokutana prochainement. Je dis d'abord merci na l'heure azalaki sima camera. Merci na boss na nga JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas. Merci na fan tout de partout oyo bolingaka Gemma Ibele le grand de la presse congolaise. En tout cas na suka oyo namoni ka mabanga eza te eh. On se retrouve prochainement. Au revoir et à la prochaine. Bye bye. Ngai ndeko na bino Christopher Desire Makayabo, responsable ya Disney na Electric LLC awa na Dallas, Texas. Naye liboso ya bilili oyo mpo na kopresente compagnie na biso Disney na Electric LLC oyo ezali awa na Etats-Unis na Dallas, Texas. Disney na ese eye na Congo na filiale oyo ya Disney na Electric oyo ezali awa na Dallas. Ça fait 15 ans Disney na Electric ezali ko exister. Tozali ko travailler bongo na tout ce qui est système industriel, commercial et puis résidentiel. Tozali ba experts. na électricité, na tout ce qui est installation, rénovation. Comme nalobaki auparavant, totravaillaka na basystème nyonso, haute tension, basse tension, bacourant na bacompagnie, bahôpital, babuilding commercial. Tosalaka nyonso wana, voire même bamaison, construction ya bamaison. Desinina Electric LRC, toza baexpert na yango, tosalaka yango. Ça fait 15 ans tozali installé awa na Dallas, Texas. Tozali reconnu awa na Dallas, Texas. Toza même reconnu na BBB. BBB ezali oyo babengi Better Business Bureau na anglais. Ezali organisation oyo esurveillaka bacompagnie, c'est-à-dire soki ozosala mosala malamu, bakopesa yo cote ya A+. Soki ozosala mosala mabe, bakokote yo mpe mabe. Baclient bakoyeba na nzela ya internet ke ozosala mosala malamu te, moye basala confiance eza te. Donc ndenge nalobi, Desnin Electric ezali membre ya BBB. Ça fait 15 ans basalaka biso confiance. Toza kotravaille awa na Dallas, Texas. Tozali qualifié même misala bagouvernement, bamisala nyonso tozali kosala. Totongi baécole, bahôpital, misala ebele Desnin Electric ezali kosala awa. Esali 30 ans tozali kotravaille na système ya électricité na étranger awa, 15 ans na Dallas ndenge nalobi, 15 ans mosusu tobandaki na Europe, plus précisément na France, na Paris. Lelo oyo Desnin Electric esali oyo ekokaki kosala en États-Unis. En tant que Congolais, toyekoli mayele mingi awa na États-Unis et puis tozongisi na communauté ya baaméricain awa. Tosali misala oyo esengelaki, mais ntango ekomi oyo ke toya na mboka, Desnin Electric eza na, ezali na filiale nango oyo ekiti deja na Congo. How are you doing? I'm doing good. How many people do you have in this project? On this project, there's probably 65. Okay. And everyone is doing better? Yep, everybody's doing good. Okay. We're getting close to the end of the job. All right. Thanks. Thanks Thank to meet you. you. Thanks. Yeah. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV. Eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Ayeli biso Victoria TV. Donc a luta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV ya bino. Sida bilela confirme na koboya. Donc biso tu tosabone massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda bafere ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, toza ensemble. Sida bilele na ndenge ya indusa, victoria certa, amen. Chiki chachi.